Voilà les mamas stars pour moni les gims n'a pas yango et belli na tienne à san nanga n'a servir. Salut, salut les mamas stars. Donc voilà, maman est venue sur le lelo azo sale la bino makoso, hein? Makoso ya pembe. Maman est venue au tiango tomate, c'était désolé na tomate lelo. Donc et toza na makoso na biso ya pembe na pique toute ko légumes na biso, hein? Légumes na biso yango bomoni légumes na biso. Et là on ni maman est venue sa salaka. O bozo mon des habite écoute kusi na sombaki na kati na sokoli yango na bombi na congélateur. Makoso pe na zwa kango bakati linga place na sombaka na sokoli yango na bombi na congélateur. Solo pe na sala ka desem bomoni solo nanga na sokoli yango na kati kati yango misu na koti ka peron le so défendre nanga na bombi na congélateur. Et mbisi pe ya kokauka na sala ka desem na sokoli yango na bombi na congélateur bomoni prévenir na sala la ndambo donc. Ngina sala skoyo pite kute kunanga. Merci beaucoup. Tous les cas vidéo, ma maman star. Merci na vous bo s'abonner na chaîne na biso. Bo continuer ko s'abonner bo zala décider. Les amis, tous les cas vidéo na biso. Et lokoni na salaka na ko sopa maya moto na légume na ngai. Na ko sopa lango vraiment maya moto ebele bandeko et na pandi yango. Ma ko sopa na ko salaka ka desem. Na sopa lango mayi ya moto. Voilà. Na ko baksa maya moto me ngena laksa bino kaka. Voilà les mama star, légume na biso yango na maya moto bo moni ya, bo moni de misi ba jambe. Tout na sani na ko tiango na passoire. Pour renverser, on a passoire na biso, na ko sokola na biso na maya normal et na ko zabe pisi na biso, on a laksa bino na ko tia na légume na ngai. Donc voilà. Et ça c'est pour maya bino ko asala. Bo moni ba salité ya, et bino. Et la peau, surtout la moule, les choses bien, bien à la maille normale. Donc voilà, merci beaucoup. Continuez pour soukou. Voilà, voilà mes copines. Les gims yango na soukou na sisi. Si, oh, et mes pisses na kotia na légumes na biso. Bon, donc, oh, tomate na biso ya fraîche na bomba ki on a congélateur. Na remarqué ce qui na zouti quand on a frigo et zo beba na komoti quand on a congélateur. Bisa au kaka na lak sa ki bino poivron, toza na ndembi, litungulu, solo na, pardon, aubergine. Et aïe, na biso kobo sa na aïe te aïe, ça vraiment bien na biloko. Na ko boaka nyon so o na legime na biso. To le ka. Et voilà les mamas stars. Ton lindis koto tia bepis na biso na legime na biso. Bo moni oyo, bo yebi yango. Eza aroma o na sa ilara tout le temps. Et fish seasoning o pezara bien ko lambe lango bandeko. To le ka. Hey go, bite koute kuna biso yango na sokole na maya moto. Na sokole lisu normal. Na zi tomate na nga yamboma. Na bwaki ndambu ebele te ya mbisi na nga ya kokauka na bwaki na okute ebele te dela mwa dende ezala bepisi na nga oyo nakataki na lakisaki bino yango oyo na bwaki ba poivron ba concombre et tout e nazwi aubergine na nga na basolo na nga kobwakela yango boye bandeko voilà oyo aroma na nga e oyo fish seasoning na nga. Na obaksa mungwa après na kotala boyebi legume esengaka mungwa ebelete et na zui mafuta na nga ya huile normal na tie na legume na nga mafuta pe ebelete désolé na tie mwa moke ebele na zui mai na tie mama e boyebi mama e vini sa lobara ngo bien mai fo kotia ka mai kokotia moto kokotia normal eza problème te mai biloko fo etoka. Biloko fait to kapene lobi te mama tika ngai na lembi biloko bongo et to zipi biloko na biso to landela tole makoso na ngape na sokola ki onka ka nde na ibse ki na lakse ki bino na maya moto na sokola on sokona maya malili sokona na zo to ki sango mokie pona kolongola ba formol omoni ya tande de bandi deja ko mata do to ki sonka mo mokie na to ki sango mo mokie na mungu abandeko mo mungu na ko sokola ngo lisusu bandeko. Na tiki yango etoka pona olongolaka ba formol wana donc et voilà les mamas star pona makoso na biso tozali na poivron vert toza na matungulu na tsaka matungulu mwa ebele bandeko toza na ai toza na mwa tangawisi mukie kaka na okata ngo ndi na laksa bino ndi na okata ono fina ngo te le pesika mwa solo mwa go hein awa toza na pilipili ya mbuma couleur nyonso bandeko et na ndimbi donc voilà oh pona sauce ya makoso na biso
na laxibino déjà na sokoli makoso normalement à moto na sokoli yango normal et na zo stocki sango mwa mukina longola ba ba nini ya bien on y ba formol o ba tiaka na ba misuni. Donc voilà, c'est trop bien ko sokola ka musuni bien et otoki si yango bio sopeli yango ma ya moto vraiment ba mama. Et ça bien que ça la rabon. Merci beaucoup. Bisous. Voilà les mamas star. Bon, moni ma course, on a vu son les autres. Ka bon, moni ba formol n'engue bini. Hein. Donc, na au chocolat, au sucre, et na au sala, sauce nanga. Et na su ma course, on a la boîte qui na sauce nanga. Donc, on a au chocolat, sous ma course, on a. Merci. Voilà les mamas star. Bon, moni ma course, on a la moto. Hein. Mama kebo ko zika. Na n'a tebo zika. Donc voilà, na jusqu'au mako sona nga yango ebimisi mafuta everything. Na yo kotia mo sur la passoire na nga. Kotia na passoire bien là. Na ju na sokoli yango lisusu. Donc ba bilo bana ni so longwe, o sokoli yango lisusu bien ba mama. Sokola lisusu mako so bien. Donc na lobi bien, na sokola ki yango avant et na sombi yango na sokoli na tie na congélateur. Tango na sili si suko fukata kaba biloko mouni ba poil ozwi mbelio longoli. Désolé mama evnis li boko moko yango kaka azo filme boko msusu non sale la. Donc mwena katango izate. Non katango apre na mbeli e longwa keza facilote kabo e longwa la mpo makoso e lingi. Première fois na sombi makoso na sokoli yango na tie na congélateur. Ya mi bale na bimisi na tie na maya moto na toki sengo lus na sokoli yango na tie susu e toki mwa mouke. Nande na sokoli yango suko nina sala sauce abwaka makoso nanga na kati. Merci beaucoup, j'espère vous comprendre bien. Ouais, on comprend bien te okomeli mama Evnis. Nzamba pambola bino na ba commentaire. Nande bozo félicité nga na ba like. Nzambe vraiment pambola bino na o nyoso bo s'abonner. Kimi na nzambe za na bino Yesu liboso nyoso na sima. Ozo lamba ozo ko adorer moi si alamba na nzambe. Bisous bisous. Ba mama bazaba star. Voilà les mama star. Pour moni bite ko te connection ningi zo toka. Bite ko te ko iza na problème te désolé. Pour ko ki ko tia lutu. Pour limbisi. Pour ko ki ko tia lutu na bite te ko na moni. Tika yango etoka bandeko. Just make sure kaka ko boma ba solo te. Tika yango vraiment etoka. Bo moni ba biloko nyoso etelemi telemi e ko limwa. Donc, si tu as vraiment étoka, étoka. Ça joue avec ça, maï ou baki si maï. Donc, tu as un petit étoka, le souci de la. Voilà. Merci beaucoup. Oups, désolé. Voilà les mamas stars, les gims n'a pas eu un mot et je continue toujours au toka. On a fait ce qu'on dit tout. C'est un peu tout. Mon nom, et je toka, et l'embi. Mais ndeka na lobaki biloko fo etoka na baki sisu mai eh nga na biloko penza etoka. Donc ce so mai o ekiti le gim na nga esili ebeli na bomi ba ai na nga boye ai elemba ko moni ai eh ko moni ai oze na boma bomona ta moni ai ndi lembi do so bomi o se pe poto poto moni ya donc voilà bomi ba ai nyonso ba aubergine olingé mona na to bomi ba tomate oyo o olingé mona na te o fini fini yango boye après mixer yango nga na tika na nga ba solo po biso to linga na biso ba solo bande ko mon o bomi bomi ba o ba aubergine nyonso bomi bomi yango o make sure o mixer et c'est fini so ka mayo ekiti mwa mke légume na ngisi non merci beaucoup to kende sko na ma voilà ba yaya bite ko te na biso yango ebeli bomoni hein. Mama ekiti mama etikali mwandambu na bakisa ki bicarbonate moki e bande ko pona mona ki etelema ki telema ki donc na tiki ka moki okoko tia bicarbonate tango tiango na maya moto bite kute ko ozi bicarbonate ti e sali elembisa ngo ou bien tango zo lamba ngo bakisika ya moki donc le gim na bisho yango yo se fini sko na mika la makoso. Ok, voilà. Voilà, voilà les mamas stars. Ce que ça, la sauce, ma cause, on a bisso. Oh, et ça, ma tungulu, na poivron, na bisso, na kati. Et oh, les amis, aïe, na bisso, na ndengi. Yangonde, ka mouti, na niki, hein. Na tie, na sauce, na bisso. Et na ju bouillon, na nga ya kib. Yango na tie na laksa bino eza bouillon mingi eza oyo
za oyo bouillon eza ya soso eh. Je crois eza ya soso oyo na tie et na kobakisa pilipili nanga na tangawisi après et bagou nanga ba aroma fish seasoning pe na ota après pour le moment non ti kaka a boye bouillon na biso na babiloko na biso etoka c'est fini voilà lomoni sauce na biso ndenge elengi. Si pour maman est venue, ça vient d'attirer ma couche. On a eu ma tungulu kana poivron et ongoyo. Na bouillon, na biso moko na taki. Ma couche on a rabou moni propre. Moni ma couche on a biso ongoyo na chocolat qui ongo. Voilà. Si pour l'engin attire arôme. Attire arôme. Fish seasoning. Nati yango et nati guna nga oyo yenda otiango mwa rouge mukie akombi yango mwa rouge eh? Donc nati tomate tika yango nde nati bomoni azara mwa rouge donc c'est fini et na vi mai nati mama est venue s'attaquer à mai na biloko biloko faut etoka na lobali kambo même fois il faut etoka biloko il faut etoka donc voilà. Na tie boye na otika ngo suko etoka e soki mai ekiti na bwaki pilipili nanga na tangawisi nanga na ebisa kibini et c'est fini makoso na biso lelo tokoli yango boye merci beaucoup. Total à ma course, on a vu sur les amis brunia. Oui, ma course, on a vu sur et à nous. On a vu sur mon épice, n'a vu sur finani finani. Ok, voilà. Moi, il a vu sur et kitty. Ma course, ban à balia en avant en route. Et ma course, c'est à kayanga. N'a papa. Et beba kaka. Et beba n'a pas eu quoi. Yinde yinda. N'a jusqu'où tangawis nanga n'a tié. Na pilipili nanga. Donc voilà. La tika ngo lisusu et toka lisusu. Mama nanga yi. Pilipili osoko za baba oloba rate. Ole pilipili koloba et tumbai. Voilà les mama star bomoni makoso na biso lai lai. Bomoni ya maisko ekita su mwanda. C'est fini. Na legume na biso. Donc voilà, na dongo dongo na pondu. Donc, c'est petit. Bisous, bisous. Voilà, les mamas stars. Donc, voilà, Oezali, Makoso, Nabiso, Nasalaki, Ya Tomatite, Na, Bitekute, Kunabiso. Donc, voilà, légumes, Nabiso, Yaba Solo, Ya Mbisi, Ya Kokaoka. Bozomona, Mbisi, Ya Kokaoka. Nizo, Pesabino, Ba Bonjour, hein. Bozomona. Donc, voilà, nulle part ailleurs. Donc, chez Maman Evnis, Maman Milinga, Ma Maman Bazaba Star. Donc, voilà. Merci beaucoup, Ba Commentaire, Ba. Encouragement et zo salanga vraiment bien nzamba pambola bino yesu liboso nyoso na sima ba mama bazaba star.